Enzandame, Mupulusa, Mupila Pasizi, Tuzundididi, Yavuvamena, Muzingu Kiame, Enzilage, Onzambi Itombanga, Enzandame, Mukamene, Asizame, Undolote, Ogamemamo, Efumu ya sikiro, Mutwaku ya velela. Undolote, Ogamemamo, Efumu ya sikiro, Mutwaku ya velela. Bonjour, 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 Bana Nzambe, mbote nabino, mbote, Bana Nzambe, en tout cas, chose promise, chose due, de la psaki bino, lisusu, nakoya, donc Nzambe a pesi biso susu nzela, poto ya susu kosoa nabino, Bana Nzambe, ndereto bongisaki. Ngai wabino lisusu votre humble servante, la prêtresse Gaïa, consacrée par maître Jean-Pierre Manzolo dans l'ordre de Melchisedek Bana Nzambe. En tout cas, Nzamba pambola bino, makambo kitoko na bandako na bino Bana Nzambe na ye lisusu kofungwa na bino ndenge na kometaki bino. Voilà. Donc la valeur de la femme dans la spiritualité, on est nango lelo Bana Nzambe. Alors, titre oh la valeur de la femme dans la spiritualité Bana Nzambe, pesi biso deux chapitres autres développés na bino lelo. Il y a liboso et tout biso. Et tout ce qui moi si azali très important Bana Nzambe koleka mobali na kati ya couple et tout biso. Mais Bana Nzambe ngana bino to yebi nde balakisa biso ke na kati ya couple mobali mutaza mokonzi. Mobali ndaza chef, mobali ndaza li papa na kati ya ndako ndenge ngana bino to yebi Bana Nzambe. Mais soki otali bien Bana Nzambe omona ke biso ba mama nde toza ba konzi na kati ya ndako. Biso toza ba chef na kati ya ndako, c'est nous. Voilà, là on a éliminé la spiritualité pour te fondre na bino to comprendre ngo Bana Nzambe. Pourquoi na lobi boy pour te comprendre. Voilà Bana Nzambe. Loba éduquer une femme, c'est éduquer toute une nation. Yebi Bana Nzambe. Alors, biso bato dikara Bana na kati ya ndako, c'est nous. Biso bato tambo sakandako, nous les mamans. Ngana bino to yebani ba maman. Biso bato sala radioso. Éducation Bana na ndako c'est ba maman mutu to simba. Ba papa na ndako biso, makamutu na ndako c'est nous. Ce qui peut aller que dans le moi problème spiritualité ça na kati moi qui ndokezali moi problème ndenge zalaka biso vraiment tout télémara pour na makambo sambo et tout dans l'église vous voyez que c'est nous aussi les mamans nous tout télémara mingi ki ba papa. Voilà. Alors sauf na kati ndako soki papa azali moto na Nzambe. So aza moto na Nzambe ou prophète ou pasteur, so aza moto na Nzambe akosimba ndako, mais il faut que maman azala mwasi ya ministère Bana Nzambe to yebi on ndenge zalaka. Basali na Nzambe boyebi bozotala nga boyebi soki mwasi azape mwasi ya ministère te na kati ya ndako ezaka rapasi. Eza pasi makasi faut mwasi azala mwasi ya ministère pona musala pe ya papa etambola malamu. Alors biso basi na ndako soki kande zali soki pa mama za malamu te kimeza na ndako te papa pe ozala kimia te. Ate lobi ke na kene na musala na kene ko na tambola na kozonga mama koma na kimia na ndako me okuta kaka kimia te parce que maman aza malamu te. Donc biso to ba konzi na kati ya ndako Bana Nzambe. Voilà. Donc il y a toujours développé na bino lelo. Alors moi si azali fondation biso to ba fondation ya ndako. Fondation ndako c'est nous ba papa poza ba mur. Ba mur ya ndako bona ba papa mais biso mama to ba fondation Bana Nzambe to yebi mur ko ko ya nango a mur ko ya to ko mata mur. Mais ce qui fondation et puis mille kolo Bana Nzambe nyonso poisani ndako mur tout ba TV ba kiti na kasa ndako sopani parce que fondation ozali biso ba mama soki bimi likolo makamuto ebebi mais papa mur ko ko ya to ko mata mususu yango biso ba mama to ba fondation na kati ya ndako Bana Nzambe. Alors yango mwasi il faut que la maîtrise makasi, c'est très important biso ba mama faut que la maîtrise na kati ya ndako. Et là on est bimisa biso ba mama dans nos gants
biso ba mama ezala kaka allo ngai mosa mobali na yo tango yo yoka mama toyebi allo nga pe nazali awa na mobali na yo na bengi fo yeba nga pe nazalaka eloko ebimisa biso ba mama dans nos gonde na lobi sans vérification sans contrôle mama moko tomboki papa auta musala zo kota na fatigue yo mbala moko plonger na porte kala mbala moko trouble bandi wana mama esa malamu te oyebi te ta mosusu moto yango azobenga na ndako azaka na besoin à détruire bino azaka na besoin panza couple na yo mama oyebi te mbala moyo okomisi trouble sans oluka osala enquête sans oluka oyeba babama yango mona lobi ke il faut biso tozala na maîtrise zala mwasi oyo mbonge soki ye azwi mbonge azongisi yango wi bamama ekozala mpe eza ya solo mobali na yo aza na mwasi me luka ndenge okoyeba yango luka ndenge nini okotambusa yango luka ndenge nini okoluka osolola na mobali na yo ovandisi na kimia bamama parce que nous sommes des fondations biso bamama yango na lobi ke toyeba biso nde bato tokonzaka na kati ya ndako c'est nous soki mama aza na difficulté papa aza mama aza bien te mama pe papa pe na ndako pe esimbaka te bana na nzambe toyebi yango pourquoi na lobi boye bana na nzambe oyo nazopesa bino ezali conseil matrimonial te tobona bapasteur mosusu basaka na église non oyo ezali la valeur de la femme dans la spiritualité oyo nazosola na bino bana na nzambe ezali conseil matrimonial te voilà donc bana na nzambe tolobi boye mwasi oyo azali na kanda bola na très bien parce que makambo na ye nango eza très important bana tofungwa na bino mwasi oyo aza na kanda kolambela mobali te kolamba biloko te bana na nzambe kolamba te parce que mama toyebani nga na bino tant tozala na kanda papa pesi yo kanda bosona ta mosu na butu koswa nango toyebi tofinga na makambo mabe tofinga na jamais makambo malamu papa kolobana makambo peso kanda yebi mama kozonsa ya mabe pesa papa kanda tofinga na rate o pomme na yo o champagne na yo o champomi na yo te tofinga makambo kitoko tofinga na makambo mabe ko pesa peso kanda donc tozala na kanda ça c'est tout à fait normal alors papa le msuna tongo okele bozali na bakana na butu yo la miki na tongo ozolamba parce que déjà devant na yo maman il faut que tu prépares à la maison il y a des enfants il y a ton mari qui va rentrer le soir il va manger même matin bozana bakanda okolamba mais biso ba maman toyebi ko na zolo ba je sais pourquoi tozana na bakanda ono ozolamba ozoyima ozoloba ta mobali yo na zolambela ye azosika maboko na nga azofinga nga ake musaka ozonga kolia aya kokuta nga tolobaka ngo mais là en même temps tu prépares et ça m'a bé makasi pourquoi dans le bible parce que mai bana nzambe tofungwa na bino pe mai c'est quoi pour comprendre pourquoi na ye na enseignement oyo mai ezoka tempérant na biso na mama tant volo ba pour tolamba na mai toyebi ata ko mbise utaka libale mais tolamba ngo na mai ba mama tant tozolamba wana ozolobaloba oza koyimayima oza kosepela te bana nzambe mai ezozwa tempérant na yo mai ezosentir yo tant ozolamba parce que mai eza vivante tokodévelopper na bino mai c'est quoi pour comprendre pourquoi toye na enseignement oyo bamama tant boza na kanda okomisi biloko poison biloko olambi ekomi poison papa tant ozonga obosani ke na mwasi koswanaki oye na yo vai na mesa tia nanga biloko na lepo ko tikaki mbongo na yo tita fu osengi biloko batie lo biloko obalami na kane soko déjà poison yo yebi te ba mama il faut qu'on fasse très attention de préférence so na ona kanda kolamba na yo te mama kolamba na yo te mana mkutu komanda na biloko libana papa en tout cas le na ki bien te na kanda na préférer ma kolamba te quoi je préférais tout ce matable na libanda ya on a na moto olia biloko le long parce que kane kitinga te c'est mieux wana protéger ndako na yo protéger mobali na bana na yo pe parce que to yebite connaissance on a zo fungula le poto mais pour comprendre moi me lera na la vie na biso ba blocage de chèvre zo kantaka ka ki famille peut-être c'est pas ça bana nzambe makamoze belé nature automona biloko nzamba tika na ça nous a des esprits derrière et ça la makambo belé ya on a moni que mai to fungwa na bino boko comprendre donc olamba na yo te malamu tika na yo bolia biloko ya libanda voilà bana parce que mai boko ma poison pour sentir kana na yo obebisi mai biloko no lambe na mai ya komi poisson na kana na yo et comme makambo bébé bisa makambo belé voilà bana nzambe alors ndena bisi bino ke titre oyo la valeur de la femme dans la spiritualité au fond de la biso des chapitres tout ceci na biso chapitre oyo deuxième chapitre deuxième volet bana nzambe ezali la sexualité donc tout ça na bino
la magie sexuelle dans la spiritualité bana nzambe nde nazobeta na bino kaka se teke ezali conseil matrimonial ti oyo tozosola na bino ntina ya mwasi importance ya mwasi na kati ya nzambe. Voilà. Alors sexe bana mama ezali bana nzambe ezali élément moko la plus magique de la création divine. La plus magique de la création divine bana nzambe ko comprendre yango. Alors na tango ya bosangani bana nzambe tango tosanganaka na tango ya relation papa mama tango tosanganaka bana nzambe to se transmettre ba énergie positive na négative. To se transmettre to sangana te na tango osangana wana donc to sala ba transfert énergie positive na négative to osangana papa na mama bozo sangana bozo sala bozo sangana bozo tinda ba énergie positive na négative donc ya mabe na ya malamu bozo se ko sangisa. Voilà. Alors nena lo baboy côté ya ba papa foto yeba papa fo boyeba tango ozo sangana libanda mingi ba via ba débauche papa mingi basakana ngo mona asana mama na ndako mais asa susu ko mona mona libanda mingi ko mona libanda ko sangana basi oyo ozo sangana mo ba kango ko lo ba entre guillemets donc ezo sala ke comme ça yo papa faible et qui tient ba chance et comme ça peu faible oui parce que ozo na moi na ndako mais tu vois encore ailleurs. Il faut que ba mal chance sur ba blocage mususu c'est ça lelo na ko fungwa na bino makambo tout ya o ba papa na ba mama to so na bino bino. Voilà. Donc et comme ça ba papa et comme ça bino faible et si ça ba chance c'est bino na bosanya bana part moi ce qu'on a. Voilà. Alors ba mama biso to na charge ya munene makasi biso ba mama na kati ya libala banda ko biso to na charge ya munene ya minene ba mama photo e ba ngo. Voilà. Mobali asana droit d'erreur mais biso ba suzana droit d'erreur ti on a zo droit d'erreur entre guillemets ba papa na lobite ke boko ke mona libanda non na lobi malamu awa ke soko moni libanda à part moi si ndako boko miso faible lui ba papa qui tira peu ba chance photo ye ba ngo. Alors ton na lobi ba erreur o biso to za na ngote o biso to za na droit na ngote papa ba za na droit na ngote biso to za na droit na ngote parce que n'est que ba dispute na kati ya ndako mona tam susu wapo papa za mona kaki biloko akeya tiki mama na bana na ndako ou papa mona zui mwasi alingi su mama na ndako te kaki biloko akeya sundoli bana na mama et eza ebele makabora to yebi yango. Alors biso mama to na droit te ya ko tika ndako na biso obimi okeyo tiki bana na ona mobali sundoli okeyi non biso na droit na te mais rien on a lobi ke biso to na droit ko sala ngote yango na papa za na droit ko sala ngo. Pourquoi? Parce que biso za ba konzi na kati ya ndako biso ba fondation ba mama soki yo kangi biloko kyo tiki mobali na bana eza pasi na sima na mobali na bana obebisi tout parce que yo nous toza fondation toza bokonzi il faut yo zala po osimba ndako eza kabongo ba mama. Voilà. Alors donc ba papa faut koyeba yango ke mwasi akoki ko bénir yo akoki ko maudire mobali faut to yeba faut to comprendre vraiment na yeli bino le vraiment po to me refungula l'esprit na bino to comprendre makambo ze be na mokili o faut to ka to yeba bana nzambe c'est très important. Moi ça ko maudire mobali ko bénir mobali. Voilà bana nzambe. Alors bana nzambe na osalo likambo ba mama surtout na zo bela no likambo yo faut to yeba yango biso ba mama soki bandoki bato bisama mabe ndenge ezalaka mingi to mona ona kili même po bana ba Afrique na kili kati na ba Afrique biso ke ana poto ça et comment osama pe mingi tant so mona papa mobali na yo na musaba matisi grade matisi grade et tout ndenge ezalaka omona bo meka lokomaka na musala omeka lokomaka na musala comme ko meka ko na papa musala mobali na musala ko boma ko tela poison mais ça reste comme mona comme ko attaquer ce ko mobali na yo ce ko biso surtout nous za boye bana ko fe ba ke da sala déjà enseignement na ya aura to za na aura biso surtout o nzambe atia likona biso surtout tout ça na mo tout être humain nzambe atia aura ya protection parce que yemo ka lobi ka ti biso ba rebi au milieu de nous mais tellement qu'il est miséricordieux tellement qu'il est bon à protéger biso sous na aura wana donc aura yango protéger biso dans sur les bando mona mutatali yo miso mabe o ki mo cher de pour mona muto atali mabe to mona ko ma lili moi je suis comme télé minga oui parce que miso pesa porte miso pesa chakra à partir ka miso ndako ko attaquer yo atali yo kana miso alo maloba mystique bendi yo loko bana nzambe eza bongo. Alors tant que yo ka mo ba cher de pour wana c'est-à-dire aura na yo la protection eza spirituel to mona ngote na miso na biso physique to mona ngote eza protection et ko protéger yo c'est-à-dire chair de poule
elakisi ke aura erefoule attaque wana erefoule attaque soki kosignale na chair de poule comme quoi ke corps moko étranger elingo pénétrer na corps na yo na système na corps yango erefoule wana siko aura ekorefoule mpe soki aura na yo eza makasi soki osambelaka mingi aura no eza makasi ekoprotege yo mais soki aura no eza makasi te napesaki maenseignement yango bana nzambe aura ekoma passoire ekoma madusu ekoma passoire ekomaka bongo ndeni ekomaka faible na vie ya débauche na vie ya motema mabe na vie ya bajalousie na vie ya basongisongi ekomisaka aura faible ekomi madusu donc wana mutu tu ata bandeki ndoki lelo akoatake yo kosimba parce que aura na yo ekomi madusu voilà et puis ange gardien na yo mpe okolembisa ange gardien baange gardien na biso nzambe atiela biso mpe naturellement bazalaka na biso surtout mingi na mutu boyokaka ta mosu kosala likambo ozokaka na pensé ezoloba noke kosala te beta mosu kobima te ti yo mwa bafatigue moko boye baange gardien na biso bango wana baprotegeaka biso mpe na sensu wana mosu okendaki te mona so nakendaki accident esalami kuna heureusement nakendaki te eza ndenge wana donc baange gardien na biso mpe ils sont là pour nous protéger bango mpe bakomaka faible bana na nzambe na bavie toujours ya badébauche ma vie ya malamu te okolembisa na ange gardien na yo bademo bakangaka mpe ange gardien bakokanga mpe ange gardien na yo tomona wana na bible na livre ya daniel tomona daniel bakangaka ange gardien na ye na démon oyo ya prince de perse donc biso mpe bana nzambe bakokanga mpe ange gardien na yo alors soki bavie ya badébauche bavie ya basongisongi bavie ya bahaine bajalousie na badele na bisi bino okolembisa baprotection oyo nzambe atiela biso naturellement voilà alors sikoyo bandoki bakokango na facilité yango nazoloba na bino ke mibali na biso soki batake bango na misala bakwesi baora oyo na explike bino bakangi ange gardien papa atikali lokwa vide mobali na yo donc bakoki koatake mais sikoyo eloko moko bamama oyo nazobisa bino valeur ya bamama na kati ya bonzambe oyo tozoswana bino c'est-à-dire sexe ya mama ya banzoto na biso sexe ndenge totikala koprotege sikoyo mibali na biso oui toprotege mibali na biso na banzoto na biso bamama tozoprotege mibali na biso voilà yango lelo nayeli bino yango mpo tomekana kocomprendre yango banzambe toprotegaka mibali na biso na banzoto na biso kaka nde tosanganaka wana na bapapa tozalaka baprotection na bango mpo ange gardien akwesami ora batoboli yo moko moto toboli na bavie ya malamu te mais mama sikoyo azoprotege papa na kati ya ndako mobali na yo na kati ya ndako mama ozali koprotege ye voilà alors so bakwesi baora nyonso tu wana na lobi etikalaka mama na protection ya nzoto na biso bamama sikoyo basalaka nini yango nomonaka mingi tomonango mingi bakonzi mona fo aluka abima na mwasi ya moninga na ye tomonaka bapasteur aussi il faut luka obima na mwasi ya mosali na nzambe ya moninga na yo mpona okwesa ye bana nzambe bato ya baloge noire bato bamystique bandoki basalaka baréunion bango basalaka baréunion baya bandeni bakokwesa biso bana nzambe biso tosalaka baréunion te toyeba ndeni tokose protege tosalaka yango te mais bango bakutanaka toluka ndenge nini tokokwesa prêtresse mpo tokokoka ye toluka solution sikoyo lokola basi bakwesi mobali na yo deja baora eza deja kofungama bango bazwa ye mais yo ozoprotege basalaka sikoyo nini baya kolinga sikoyo mama na kati ya ndako baye kolinga yo mama alors yo mama na manque de connaissance oyebi te okobetela masa no lisolo période allo ndenge nini obike mbala kamala ya mbali nanga azolinga ngai nga pe yango nasita koli nanga boye na bana 4 azolinga nga 5 obike na kambo omimoni yo danse yo mafuta bazosepela no mo ndimi obite tokosala ngo na ndenge mayele yebana te ondimi bana kola to ndimi ne nzamba mbona onzamba na kati na biso mais ondimi ozosala ngo mais ntango yo ndimi bamama oyebi te ke fungoli porte parce que bazoluka mobali na yo mpo bakwesa ye balongolela mosala basala makambo mabe yo oyebi te mpo kamala mobali no alingi yo olingi fungoli porte na mama oyoka un mois après mobali akendaki asala accident akufi sur place oyoka wa balongoli papa mobali no mosala oyebi te ke c'est toi tofungoli porte wana so bazwa mpe na physique te bamama bakozwa yo mpe na ndenge ya mari de nuit koto na mari de nuit soko za na musambo te bakwesi yo na partir ya mari de nuit mobali akoyaka kolinga yo tamso monika yo boka ko nzoka nda ye pona kwesa ne mobali na yo à partir ya yo mama yo fungoli pendant que to ça attention parce que biso banzo na biso eza ba temple ya Saint-Esprit yo to na biso na temple ya Saint-Esprit ba mama to ça na ba code na ba sexe na biso
na ça déjà l'enseignement wana balobela kama code wana nzambe atia code na kati ya sexe na biso parce que yango te fungolaka destin yango te fungolaka ba chance na biso so moto yango ba mari de nous ba vie na biso pas maté ba femme de nous ba yaka pas pour rien ba yaka te poka ça la bien te ba yaka ko bazwa code wana o nzambe atia na sexe na expliquera bino na étoile de destin na expliquera bino yango ba fungola ba changer destin na yo ba bazwa code wana na sexe. Alors tant que moto alinga bo mobali na yo azuete na ndenge ya ba orane na lobi akokota siko na ndenge ya mari de nuit po askane kaka code wana tant yo na mobali no yo bo sangani siko na mobali bango bazu code wana ba fungoli na mobali na yo ba koisie basali mobali mabe. Voilà ba mama ngoni ke biso basi photo ye ba papa ata mwasi oyo obali ete mwasi oyo bozalaka na ye fiancé na yo mwasi oyo bobota na ye mwana ubana bokabwana mais mwasi wana te bokabwana te bozali wana mwasi wana mutu aza ko protéger yo à partir ya nzoto na ye na bosangani na yo ebino azo protéger to bali mwasi wana te mais mwasi ozalaka na ye azo protéger yo na nzoto na ye fo boyeba yango même bamama babota biso baprotégeaka biso mpe nzoto na bango na sexe parce que eza bandako na biso touta ya liboso kuna basexe na mama na biso tobima kuna bana na nzambe eza fo boyeba yango très important yango na ye na ngo po boyeba bana na nzambe mona mama na biso so azolobela mabe azobeta liputa abeta makolo azobeta liputa oui azobeta mwana komodile yo kitoko bana nzambe kozwa yo parce que touta kuna. Voilà donc sexe bana nzambe nzamba sala ngote kaka pona to botela ngo bana kaka pote isa makambo belé isa makambo belé ya minene na kati ya nzoto na biso ba mama makambo belé zali. Voilà bana nzamba monike pour sala très attention bana nzambe biso basi peso obimi na mobali o azala misala malamu te ba mama to ba ke to tika na sémence ya mabe parce que bosangani na bisili ne bandelike to se transmettre ba énergie négative na positive. Alors moi si mobali o azala malamu te mama ya ndako bimina mobali ya ndenge wana atikelo ba semence ya kindoki ba semence malamu te na kati na yo transfert papa na ndako to azala malamu te bana nzambe to yebi yango bien na 1 Corinthiens 6:16 et bisi biso so to sangani na mutu bokomi une seule chair esprit âme na mutu wana bokomi mutu moko tant bo sangani wana bana nzambe. Voilà yango moni vraiment au moment que ba jeune na biso bana nzambe rien ne marche pour la vie avec des débauche pour changer de mibali basi pour changer de basi pour changer de mibali tout le temps bozo otika la ba énergie ya malamu te pour aider ndenge surtout mais loko zo simba te rien ne marche parce que atika na ba semence ya mabe pour changer basi belé baso sangana bango sangana bango yeba vie na bango te oyebi te ba valeur ancestrale ba famille na bango balakela bango mabe balakela bango boye na boye basala bango boye basala bango yo oyebi te bana mutu ndenge wana bana nzambe faut ça na très attention. Voilà bana nzambe donc yango na yeko fungwa na bino makambo oyo donc mona ke vie ya mutu e baby vie ezo changer te parce que osangana wana. Alors il faut oyeba pe bana nzambe ke mariage spirituel na mariage physique et un élément te mariage physique auto sala komoni ke ba pesi ba dot le to yebi mais voilà mariage physique ba pesi ba dot to senga ba machelle ba makonga o ba senga wana mariage physique. Mais mariage spirituel ezaka soki bosangani tant ka bosangani wana bokomi mutu moko ne bi na biso na aussi na 1 Corinthiens 6:16 bosangani na bokomi une seule chair bokomi mutu moko. Donc mariage spirituel tant bosangani kaka bokomi kaka mutu moko mbala moko. Voilà alors to mona rango mingi basi ebele mibali ebele mona te garçon na bimai na ngana eka tosila na biso fio na to bimai na ye kaka tosilani bana nzambe bosangana wana bozokoma une seule chair bobosana ngote eza très important na ye po boyeba parce que tovandaka bino na bacouple omona bovai na mutu bobalani apesi mbongo na apesi biloko na ye nde na yebisi bino mariage physique tant que bovandi 5 ans 10 ans 20 ans 12 ans comme vous voulez ensemble et puis bokabwani kaka ndenge wana. Alors yo pona yo esili ye pe pona esili bana nzambe o remarque yango mingi sur 10 je pense que moi 7 sur 10 hein tout le monde a vraiment que mon a qui mobile a qui côté na ye pe so simbaté moi c'est pas que côté na ye ne simbaté mobile a so basi no so simbaté moi c'est pas que côté a so mobile so simbaté bon va attendre sur 2 ans pe bo kabani kaka parce que mutu boko bo bala yo mutu mo a pesa ba dot biloko ba senga ka famille sangana ki ba pesa ki mais au vandi au sangana ba bino mi balé au sangana comment les une seule chair comment mutu moko na mwasi na mobali wana après bo kabwani
bana nzambe osali même pas cérémonie moko osali loko te omoni ke yo ke kuna vino osimba te parce que boza mutu moko na mutu wana soki mpe mutu wana mobali o mwasi wana aza na problème spirituel famille na bango bazo attaquer ye bana nzambe yo mpe kozwa yo parce que boza mutu moko bokabwani na physique mais na esprit te kabwani na esprit te na spirituel bokabwani te boza ensemble yango mona ke vie ezosimba te obiki nga baloki ngai nga boye na boye te baloki yo te bana nzambe eza yo moko nde osali nini na kokabwana wana moni bekolo mosusu c'est bien parce que bazongisaka de famille bokutani balobi makambo basaki bakaboli bino osukoli maboko bakaboli bino soki mpo boyi na okozongela famille mpo olingi so famille nate bokabwani koluka mosali na nzambe oyo ayebi spiritualité oyo ayebi makambo oyo ayebi connaissance oyo oke koexplike ye ke ngai na divorcé na so mobali na tovai na ye quand même 12 ans ou 10 ans ou 16 ans nyonso to bolingi donc oke kaka koluka mosali na nzambe asukola yo afe abondela mpona yo mpona alibere yo na mobali wana comme ça so basali ndenge wana omona vino okokende bien ozwi mobali no valisi po eza lokola obandeli à zéro parce que c'est vrai que toyokani tokokabwana oui ça c'est vrai mais il faut kosala baséance wana po vino mpe kende okende malamu bana nzambe voilà yango moni na ye mpona kofungola bino voilà ebele mpe bazali bana nzambe oyo ke tozwaka bacours du fils toyeba toyepamba te parce que omona prêtresse nazo comprendre te depuis nakabwana mobali na nga na ex na ngai ti lelo naza na nga na libala na nga mosusu me nakokaka te ifo kaka nakanisa ex wana mpona satisfaire mobali na nga na ndako omwasi na nga na ndako mais qu'est-ce qui se passe nazo comprendre te mobali yango aza ndoki te nazo comprendre te ezalaka mingi eza te ke mobali aza ndoki non parce que yo ovai na mobali na ota bokabwani physique spirituellement te yo nazoloba yango moni ke mibali mosusu okotika nini esprit ntango mosusu aza na makambo na bango ntango basalaki baceremonie oyebi te ntango obalanaki makambo nyonso ebamaki tu sais pas bokabwani kaka ndenge wana osala eloko moko to amoniki na ndako ya libala ozwi sika ezosimba te voilà bana nzambe yango funa tolamuka vraiment makasi na makambo oyo tomeka kotelemela yango eza très important voilà donc kuna mpe omona makambo mpe ya spiritualité soki bazotake mobali na yo nde nalobi yo mpe ekozwa yo basouffrance mosusu oyo tozwaka toyebi te ka mosusu eza yango tokokanisa kaka famille nde tomisaka kokanisa famille bana nzambe voilà oyo soki nazokisa bino fo toyeba basali na nzambe mingi nazoloba na bino je m'adresse à vous basali nkolo na bafrère oyo balinga komatisa to ya spiritualité makasi toyeba ke ezali na spiritualité moko pratique moko basalaka ya spiritualité babengi yango grand arcane azef oyo pratique oyo jésus christ na biso asalaka yango mpona komatisa to na ya spiritualité alors oyo mpona basali na nzambe oyo baza na besoin ya komatisa to ya spiritualité na bango vous contactez prêtresse Baïa pour soigner bino parce que oyo ezali baenseignement mosusu voilà tokangi parenthèse oyo voilà bana nzambe biso basi nde tosimba bavie physique sociale spirituelle ya mibali na biso bana nzambe très important il faut toyeba yango kala biso basi nde tozalaka na autorité wana biso basi oyaki bakonzi kala ndenge ezalaka bamama bazala kovana na ndako bamama bakeluka biloko bakesala bilanga bazoya nango toyebi bamama botala ngai tozalaka liboso na autorité wana mais lokola biso basi totongaka mboka te tosala yango mabe emoni bapapa barécupéra autorité wana kuti na poto ti lelo mindele mpona bango mwasi moto aza mokonzi na kati ya ndako mindele ndenge wana batrouble na biso ezalaka baafricain awa amonaka polise aye so polise akomi mbala moko abimisa mobali libanda parce que polise ayebiki mwasi moto ya mokonzi ntakotika na bana eza mwasi parce que soki bapesi papa na spécialité wana ya garde bana tika na bana ezalaka mpasi nde bayebi yango bayebi ke mwasi moto ya mokonzi awa na poto etambolaka ndenge wana bana nzambe basi moto bazali bakonzi bapapa yango omoni ke soki mwasi aza na kanda alambi malamu te mama soki aza na kanda kolamba te mabe makasi tika papa mpe kolia te biloko mwasi aza na kanda ne mange pas parce que ekobloke bafere na yo ekobloke makambo ebele parce que nde na site bino mai ekomi oison biloko ebebi tobi teke mama baza bandoki non parce que toza na valeur mo makasi na spiritualité très fort nde na yebisi bino na kati ya biso na biso mama basexe na biso topotela mibali na biso fo toyeba yango voilà napesi bino mitu makasi te bamama me eza nde fo boyeba na kati ya bonzambe ezali ndenge wana nous protégeons nos maris na kati ya ndako kanda na biso ba mama mai il faut sentir yango c'est pas bien, il prépare pas. Papa aussi ne mange pas, très important. Voilà ba mama
l'autre comme une abino, enfin, si c'est une abino, la valeur de la femme dans la spiritualité, bah, dans Zambé, si vous toujours développer un abino, maï, il y a un abino. Maï, bah, dans Zambé, ils ont un bon conducteur. C'est-à-dire, ils ont facilité liaison. Donc, vous sangani, vous sangani ça, bah, élément, pour les harmonie, voilà. Donc, bah, maman, maï, et ça sera biso dans le monde, il y a esprit. Na esprit divin o evandi kati na biso. Donc mai ezo sangisa biso. Mai. Boye ba pourquoi. Voilà. Donc ba maman bana ya Nzambe plutôt mai yango nde maman na biso. Foto yeba. Mai maman na biso pourquoi? Parce que Bible lobi na biso, Bible lobi na biso na Genèse 1 au commencement, la terre était informe et vide. Esprit ya Nzambe ezalaki commouvait au-dessus des eaux. Bible lobi biso. Esprit ya Nzambe ezalaki likolo ya mai. Donc mai nde mama na biso. Esprit mobali ezali likolo ya mai. Donc esprit ya Nzambe ezali likolo ya mai. Comme ça ba na Nzambe. Esprit ezali ko sa couple na mai. Donc mai mama na biso. Tant na lobi esprit ezali ko sa couple na mai ba na Nzambe ko kamwa. Esprit ya Nzambe sa couple sur ndenge nini po to lika ki Nzambe ba ko sa couple te. Biso ne bato biso moto créer ki yango ke to ba na ko sa couple. Non. Et banda déjà na lola makama ko sa couple Nzambe bon abanda ngo déjà ba Nzambe ya mo bi le to se multiplier to sangana to multiplier mo ki to multiplier na nini pa na nguba te to multiplier na ko sangana ba Nzambe na sa ne lo moko ba na kolo na video na ngamo na sala ki na explica ki na chaos primitif na explica ki ke bandeli esprit ya Nzambe azaki ye moko Nzambe azali yé moko na soki au commencement azali seul yé moko. Nzambe azali androgyne. Androgyne elakisi nini? Yé moko mobali, yé moko mwasi. Na kati ya Nzambe abisaki Père divin, abimisi Mère divine. Bango mibale basangani parce que kosangana, il faut kosangana pour kosala mwana, il faut kosangana même na esprit. Basangani comme ça, basali Dieu le Père, Dieu le Fils, Dieu le Saint-Esprit. Mais c'est trois trinités na kosangana. Père divin na Mère divine o ba na kati ya Nzambe o ya kao. Po Nzambe aza androgyne bana kono. Makambo se belé ya bo Nzambe faut fungula l'esprit pour te comprendre. Donc bo sangane uta déjà kuna bana Nzambe uta na lola. Voilà. Ya o mona ibisi bino ke mai moye Bible e fungula tout ba so ke esprit Nzambe ko sa compléter. Et le bika ke zaki ni kolo ya mai comme ça. Voilà bana Nzambe. So to tangi na bino na to développer na bino partie moko bana Nzambe. Na Luc 1, verset 26 jusqu'à 38, autant dans la bino. Luc 1, on va déjà pour la heure. Voilà, donc, na bino, na Luc 1, verset 26, autant dans la bino. Au 6e mois, l'ange Gabriel fut envoyé par Dieu dans une ville de Galilée, appelée Nazareth, auprès d'une vierge fiancée à un homme de la maison de David, nommé Joseph. Tu as vu l'histoire où le nom de la vierge était Marie. L'ange entra chez elle et dit: Je te salue, toi à qui une grâce a été faite. Le Seigneur est avec toi. On a ange azoloba na Marie, ange Gabriel. Il y a un messager à autre en 9e monde l'espace de il y a un message. Alors Marie troublée, autre comme 29. Marie troublée par cette parole, Marie s'est demandé ce que pouvait signifier une telle salutation. Akamwe, ange appelle ça Motaboye, Yalozito, Akamwe. Alors on a 30 et le mini. L'ange lui dit: Ne crains point, Marie, car tu as trouvé grâce devant Dieu. Et voici, tu deviendras enceinte, et tu enfanteras un fils, et tu lui donneras le nom de Jésus. Il sera grand, et sera appelé Fils du Très-Haut. Fils du Très-Haut. Donc, Moana, ya Nzambe. Et le Seigneur Dieu lui donnera le trône de David, son père. Trône où Nzambe ko pesa ye ya David, au salon na ser, kolote na lolate, na se, son père. Voilà. Donc, la 33 yobini, il régnera sur la maison de Jacob éternellement. Toujours au régner la maison de Jacob, na se na lolate, toujours na se. Et son règne n'aura point fin. Voilà. Marie dit à l'ange: Comment cela se fera-t-il,
puisque je ne connais point d'homme. Alors, 35 et le l'ange lui répondit, bien. Dans cette place, 35. L'ange lui répondit, le Saint-Esprit viendra sur toi. Le Saint-Esprit viendra sur toi comme ça, sur Marie. Le colonne, cet esprit va vous mater la yo, vous allez colonne yo. Il fallait le banner dans mon besoin zéli. Mais pourquoi le banner qui il y a des colonnes yo ba nzambe. Alors bien ou bien. Saint-Esprit viendra sur toi et la puissance du Très-Haut te couvrira de son ombre. Voilà. Ba nzambe na suki a continuer. Et c'est pourquoi le Saint-Enfant qui naîtra de toi sera appelé Fils de Dieu. Alors bien ma Fils de Dieu. Peut-être bien ma nzambe. Alors bien ma Fils de Dieu. C'est comme on a prêtresse gaëlle dans la moi on a atimwanga. La boti atimwanga. Donc atimwanga c'est ma fille. N'a pas existé. Moi aussi prêtresse gaëlle, je suis là. Et atimwanga aussi azali. Pour nanga. C'est comme ça. Donc il balo bien ou bien. Alors bien ma moi na nzambe. Donc papa azali et fils pe azali. Voilà ba nzambe. Autant on bien à 35 autant on bien. Donc pourquoi la tangi o pour ça bino que Bible et ça codé. Bible merci bino. Et on a un mot pour ne pas nous choquer. Et quand on a que Saint-Esprit qu'on s'accouplé na Marie. Non. Le but avec le Saint-Esprit il y a qui au-dessus. Mais ceux qui ont fumé l'esprit on comprend que au-dessus on a et ça qui les colo. Pour ani. Avec on peut sa Marie bisou accueilli, hein. Et qu'on s'accouplé. Et ombre et nzambe c'est pas qui bango parce qu'il fallait qu'il Marie le croise qui ima na minute wana fallait qu'il ba matsato na Christ. Akopana na Saint-Esprit ba nzambe. Ba ange ba kita kiti. Ba ange ba esprit ba robota na bato. Ba ça qui on dit. Ba ça qui on comment. Ba robota na bato. Voilà, donc Saint-Esprit pareil avec Nicolas Marie ba s'accoupler. Yango Marie azwa zeli. Voilà ba na Bible est caché le biso makam ebele. Il faut biso ce qu'on met to fungwama esprit to tanga to décoder Bible pour te comprendre. Yango na ici bino ke mai et ça là qui likolo esprit qui likolo a mai et sangani esprit ya nzambe et sangani na mai. Voilà mai auto bengi la mère nature la mère kaia na tabo ya bo sangani wana ba na nzambe na joli sabino il faut to yeba ke biso avant to botama na mokito utaki nanu na kati ya mai yango no sanoke mai za très puissant parce que esprit ya nzambe za là qui likolo ya mai esprit ya nzambe likolo ya mai ba na nzambe. Et ça couple dans mai autobengi mère cosmique, mai autobengi mère gaïa, mère nature, yango wana. Tout à l'heure nous kuna li maman, na li ya maman na biso gaïa, voilà, notre mère cosmique. Après, toye na mkongo ya papa, na spermatozoïde. O ça ba enseignement ba nzambe. Na spermatozoïde to na kati ya mai. Après bo sanganya papa na maman, to keli susu, papa transférer biso pa maman. Na libumu ya mama lisusu na kati ya poche des os na kati ya mai lisusu bota l'importance ya mai to vani 9 pour na kati ya mama na mai omoni to ko botama ya omoni biso bato to za na 70% ya mai na kati ya to biso. Voilà parce que mai est très efficace parce que na bandeli nzambe a sa couplaki na mai. Voilà. Alors ceux qui mutu aza malade to aza combattu ba nzambe. Parmi les 4 éléments de la table de la rabbine, l'élément feu, l'élément l'eau, l'élément terre, l'élément l'air, l'élément l'eau, nous allons très efficace. Voilà, il y a un petit peu ça guérison. Mais ça va bien dans la maladie, nous allons faire la maille. Oui, maille, il fallait que maille est en rapport et puis ça équilibre la maille aux actes de notre maille parce que maille est très important dans les amis. Sinon, et ben ça la liaison, ça ne sera plus chaud, na esprit saint aux actes de biso. Voilà. Bah les amis, faut que yango mai ezalaka na mémoire makasi ba na nzambe okotonga ndako okotonga ba immeuble okotonga ba nzela mais soki inondation sa mai ezalaka na mai ezongaka na même nzela echangeaka nzela te ekozonga kaka na nzela wana eza na mémoire. Voilà parce que esprit ya nzambe ezali na kati ya mai faut toyeba pe ke mai ezali vivante donc mai eza na esprit mai réfléchissaka mai eraisonnaka yona esi bino oza na kanda ne prépare pas. Très important parce que mai il faut sentir yo tempérant na yo. Voilà. Alors ceux qui paient aux hommes la mai faut to yeba yango ba nzambe aux abakanda te. Nous tout à l'heure ma ba la mai biso surtout
soki oza na kanda komela mai te parce que mai ekosentir mai ekozala frustre ekosentir peur wana mai ekokoma bien te mpe yo mpo kozwa maladi na nzoto kozwa bablocage parce que mai ezali nzambe nde tolobaka l'eau c'est la vie, l'eau c'est Dieu yango naye kofungola bino boyeba pourquoi l'eau c'est la vie, pourquoi l'eau c'est Dieu. Mai ezali nzambe soki oza na kanda mai ekosentir mbala moko mai ekomi na kobanga mai epesi yo mpe maladi na nzoto epesi yo na bablocage yango fo toyeba ntango ozomela mai malamu kutu zala no bien soki oza na kanda éviter komela mai koma bien après omeli mai eza très important bana nzambe toyeba yango voilà alors parce que mai esolaka mpe na biso fo toyeba yango mai esolaka na biso mai efacilitaka même protection ya mutu na kati ya nzoto ntango omeli yango mai ezobatela yo très important tomona Jésus na Bible bana nzambe asala miracle ebele na mai asala miracle ebele na mai Jésus atia soki na potopoto atia mutu aveugle biso sokola miso na mai kaka mai soki otali lisusu na 2 rois 5 verset 15 omona histoire ya prophète Élisée abikisaki Naman na lepre na ye bana nzambe kaka na mai toujours na mai bana nzambe eza très important mai soki otali lisusu na Jean 5 1:47 na opesa bino histoire ya piscine oyo ya Bethesda ange azakokita toujours na 3e heure mpona koya kobimisa mai moto to akota na mai azozwa guérison importance ya mai bana nzambe kota na mai osukoli ozwi guérison boyebi histoire wana na Bible bana nzambe botala yango napesi bino boverifie na bandako na bino voilà bana nzambe ekolo mosusu tomonaka kokabwana na nacho expliqué nous tout à l'heure okabwana mona babengisi des familles batie mai basukoli maboko balobi makambo basaki bosukoli maboko bokabwani toujours mai bakoko na biso basalelaka mai toyebi bana nzambe ntango mosusu omona ozwi examen d'état oyo ozwi diplôme omona koko asaki azwi mai atie na monoko abwakeli yo popopopo abwakeli yo bana nzambe toyebi mai eza très important toujours tosalelaka mai efacilitaka miracle ya guérison eza très important fo boyeba efacilitaka miracle ya guérison bana nzambe parce que mai ezali na kati ya l'esprit na biso po moto acommuniquer bien na nzambe il faut mai eza kati na yo ezala en harmonie très important parce que mai bana nzambe ezorepresente Saint-Esprit mai représentera Saint-Esprit aza kati na biso Saint-Esprit il est en nous parce que corps oyo ya biso ezali temple ya Saint-Esprit molimo mosantu ezalaka déjà kati na biso tant tosamba tozobela Saint-Esprit kitela ngai Saint-Esprit aza déjà na kati na yo il faut osambelaka Saint-Esprit réveille-toi en moi pelisa moto kati na ngai lamuka kati na ngai parce que Saint-Esprit il est déjà en toi otongi temple na yo alovanda na temple yango te bizarre temple c'est le Saint-Esprit na kati tongi ndako na yo ovanda na kuna te sans ya te bana nzambe voilà donc c'est ça faut tomeka comprendre tofunga l'esprit voilà Saint-Esprit azalaka déjà kati na biso mai soki osalaka représentaka Saint-Esprit voilà ntango ozosukola bana nzambe ozosaka ozolobela mai parce que mai c'est notre maman nesi bino libandeli mai mama na biso fo kosaka voilà alors toyebi mpe yango bana nzambe toyebi yango très bien soki osala mpe moto mabe nini lobi tout à l'heure osakeli mai olobi mabe opesi moto ameli obloke mpe tout obloke mpe na soki oza na foi olobi na mai obloke neti nga na relation nazoka bien te nazoka verre na nga coupe nazoka mai na robinet kaka nake na table na nga na telemisa wana nati robe na nga na bondeli na mai na saki nazwi mai na meli mosusu na pakoli na nzoto na elongo na nga moko minute naoki bien parce que nga na foi et puis nayebi connaissance voilà oyo nayebisaki bino eza baenseignement sacerdotal nzambe atikela biso nature tosalela biso toyebaka te heureusement so tozali maître avatar abikende kofungola bato bacomprendre bato babana kobika parce que bana nzambe baolela mingi voilà donc c'est ça bana nzambe toyebi yango très bien voilà tosalaka mpe bato malamu à partir ya mai soki ozwi mai olobi malamu nde na biso bapama na bakoko na biso mona tie mai abwakeli motu azwi bénédiction tokoko ozwa obénir moto ozwi mai olobeli maloba kitoko opesi moto moto ameli opamoli motu wana ozwi mai olobeli maloba kitoko obwakeli motu c'est bon voilà bamai babwakelaka biso na église catholique basambelaka yango baobénite eza mai kaka babwakeli bino bozwi bénédiction bamai ya kamba toyebi bamai kaka mai bana nzambe omoni puissance ya mai naye kosoana bino yango lelo mpo toyeba ntina ya mai voilà bana nzambe mai ezwaka forme nyonso tu nde toyebi nde nayebisi bino ezwaka forme nyonso oyi kosala nyonso na mai soki oyebi koloba na mai soki oyebi koloba kosaka na mai bana nzambe tu peux tout faire
na mai osala mai makambo ebele mai ezalaka toujours numéro 1 mai toujours numéro 1 bana nzambe mpo yango nde mama na biso voilà bana nzambe oyo nakofungwa na bino lelo yango wana bana nzambe en tout cas oyo nakoposa bino moi quelque chose moi vite fait bana nzambe feuille de laurier aussi eza très bien feuille de laurier totia yango na biloko mais eza plante moko eza médicinale bana nzambe basalaka yango na médecine populaire basalaka feuille de laurier feuille de laurier okotumba yango lokola a 100 na kati ya ndako soki ntango soki okamwa bien te na ndako okokotumba feuille de laurier batumba yango mingi parce que ezali feuille moko ya méditation aussi milinga wana epesaka bien okoma zen otia kimia kati na yo obi oza na bataxe spirituelle ya malamu te pelisa mpe feuille de laurier na kati ya ndako bien na bafenetre na yo otie mpe feuille de laurier ebenganaka barevenant esi mabe oyo bamoko oyo bayaka kosala bato mabe atake bato soki otie bafeuille de laurier na fenetre na yo ekimisa feuille de laurier mpe kokotia yango na motu ya mbeto nango soki olali otomoli oreiller na yo ozwi mwa 2 feuille ya feuille de laurier otie olali après bapriere na yo mpo provoquer barêve prophétique kaka na feuille de laurier bana nzambe feuille de laurier esalaka makambo ebele so oza na problème na yo oza na osengi eloko bana nzambe okokozwa mwa lititi moko ya feuille de laurier osali veu na yo okomi eloko olingi ozwi osali bapriere na yo ozwi feuille de laurier otumbi basandre obwaki na yo bana nzambe yango wana donc epesaka oprovoquer barêve prophétique surtout mpona basali na nzambe voilà c'est ça bana kolo vraiment en tout cas nasepeli mingi bana nzambe lelo kokutana na bino lisusu na masolo na baenseignement oyo na ye nango mpa na bino bana nzambe vraiment nzambe alekana kopambola bino eza susu esengo nde alobaka toujours kokutana na bino esalaka toujours plaisir nzambe azwa lokumu bana nzambe en tout cas napesi mbote nde napesaka toujours na papa na ngai maître Jean Pierre Manzolu ye wana maître Jean Pierre takofungola biso baconnaissance oyo nzambe apesi oso ya mingi papa ya yo yango bénédiction nzambe alekana kopambola yo voilà napesi mbote mingi na mon manager le docteur Zinzong le prophète Ambriel merci beaucoup à toi papa nzambe apambola yo bénédiction na yo yango wana mbote toujours napesaka na ma copine privée ma chouchou de Malakoff nzambe apambola yo na bana na libota na yo yango moko na nene napesaka toujours le sako nzambe apambola yo mbote mingi na bafrère na ngai misato toujours napesaka bino mbote yango tikana Doli Justin Doli napesaka toujours André Doli Louis c'est mon jumeau ye azala na Sénégal nzambe alekana kopambola yo mbote mingi napesaka toujours ma vevette kina wana bana mama pesaka bango toujours mbote yango oyo mamu na biso nzambe alekana kopambola yo mafa na Toronto toujours olandaka ngai ma sœur propre yayo yango bénédiction na libota na yo nzambe apambola bino vraiment surtout ya déchirement obengaka ngai na toutefois ya déchirement nzambe apambola bino vraiment en tout cas merci ya mingi bapasteur na ngai bobengaka ngai na Angola botungisinga mingi bapasteur Angola botungisinga mingi ngai oyo na ye lelo kofungola bino lisusu nzambe apesi biso nzela merci ya bino merci na bino basali na nzambe merci na bino na Angola merci mingi na Kine merci beaucoup bobengaka ngai mingi bana Kine merci beaucoup na bodio na bino nasepelaka mingi bénédiction na bino yango oyo mes abonnés toujours na bondelaka mingi mpo na bino bosabone mpo bokota na kati ya famille oyo ya Gaïa Doli TV officiel voilà osabone okoti na kati ya famille babondeli ntango nyonso tu oza na kati bénédiction yango oyo nzambe apambola bino bomokotela bino mbala nsima au revoir napamboli bino bana nzambe bénédiction na bino yango au revoir opesi ngai mawa bana baba natikaki bino olupango bino bopalangani Otimango wakimango bana baba lelobo wanganinga ebera otimango wakimango bana baba lelobo wanganinga bana botika kotelengana kotelengana bana bozongela bolingo bokolongolonga bana bozongela miveko bokolongolonga bana bozongela misala bokolongolonga olapilapi balai ya lokuta eyebana bokeipopa esafuna lokuta eyebana okotikoti tubela na lokuta eyebana
Bokosina, Olikosikosi, Bokosina, Bokosina, Olikosikosi, Bokosina, Opengwi Bobimila balabala yekana, Bobimilo pangola tika ibino na kati, Opengwi botiki bibonga na tika na nami, Bozanga abana, Bozakona bido, Bozanga abana, Boya kusepela, Bozanga abana, Bozakona bido, Bozanga abana, Boya kusepela, Ebana, Botika kotelenga na pamba pamba, Ebana, Bozongela bolingo bokolonga, Ebana, Bozongela mifeko bokolonga, Ebana, Bozongela misala bokolonga, Olapilapi bandai ya lokuta ebana, Bokei popa esa kuna lokuta ebana, Bokoti